Oyebi ngai na komprenaka te. Nasala Nzambe nini? Nasala Nzambe nini plus que libota na ngai kino libota moko, libota Jacob? Ebongo yo. Telema. Telema. Yo nani ya mokolo? Yo za yaya te. Puisque natala film ya Papa Wemba ya Kabibi, namona yo oyebisaka tata te. Nazongisi molimo na ye emata epai na yo. Non. Nzambe na lola, yo nde opesaka pema, yo nde ozwaka pema. Grand-père. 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 Papa, ndenga abotama na terake yango, moni papa aloba nga nde naobeta liwa na famille. Mais sikoyo Nayeba sikoyo. Moko, hein? Yo kutu nde kotya wana deja olela. Eh, mwana ngai. Eh, wana kubeli mwana ya Nzambe. Eh, Nzambe, mwana ngai. Mwana ya ngai, Nzambe ya ngai, kokopela mwana mokuse boye.